tout à fait normal. Donc, tant que Mansanabiso go la faire Bataringue Ligue des Champions, Ayaki, donc respect pour la faire. Donc, tant que Ayaki, Ayo Baxelo, moi, boué, tant que c'est Ayaki, c'est dans le quartier latin, mon pas au Pénapé, il y a besoin d'un go. Et puis, ben bon, ça l'a bien, ça l'a bien, bah, il y a bien dans mon pauvre, ça l'a bien sous la carte là. Bimisanga na ndako na malembe tika kopeta ngai soki olingi oboma asili totisa te manzaka pourkui osimili kwangola nga naza na nga sans dépense akiprese de loza sheri oluki moto akoboma yo poni kaka nga moto nalingaka yo moto oyo nalingaki akomi ndenemi motemelati madofolo nakomi komange molingo na balabala dobo comprendre que guitare eza na 4 films to meki kaka donc voilà quoi. Donc danger de mort nde tokoboma moto te moto nde fois asala ke asala attention quoi. Donc danger de mort kaka ah pourquoi toi bonati il paraît bien une mia dans ce mélo yo penza pour image yo ko sala penza one zande zande kaka zande kaka na kati yo to moni bisonde do zabu tous occupés mira boulot musala nde musala musala li bosonde ya temba su solete lo ba musala li bosonde musala nde ngai moto nakanaka kotongela yo mosoleo yo komisinga pina kwadwelemba kopamao batumbanga na makalao rebellion motemelati molili mfizibla bolingo sheri oluki moto akoboma yo poni kakanga sheri oluki moto akoboma yo poni kakanga moto nalingaka yo motoyo nalingaki akomi ndenemi motemelati madofolo nakomi kobange bolingo na balabala bolingo na balabala yango wana kaka ndekwa danger de mort donc tozoyemba bato basoma danger de mort nasi tempa na bango ezala bien kosepela ezala kosepela nde totika nde polemiki ndeko baoyo kavena komoni biso kototo lisi koloba trote tolobaka na ba nuance musique donc tobeta kitoko danger de mort bosomba disque bosepela trop quoi bo sentiment de Real de Madrid cohésion et bo kavena donc ba voix ndenge zo se marier donc voilà wa mingo lo bizate mbote na watu tu balingi mo pa ona biso mo ba beti na epa chocho na paso pour la stabilité lo ratambola ka lo col extraterrestre Lorenzo na nga kitoko chéri lo ratambola ka lo col extraterrestre Lorenzo na nga kitoko chéri sukalina ya lo kito ma puta soye je suis mosquengue tata la naya le fiskamba la moko na mbula je t'y bin en bas le ratambo la can le col extraterrestre Lorenzo nanga kito ko chéri sukalina ya le kito ya ma puta soye tosala na yo ne fiske tambala moko na mbula santima wane kozala ya eternel mokolo masoto santima wane kozala ya eternelema kolega dalvetia mponane Laurent Lorenzo Laurent tambolaka lokola extraterrestre Lorenzo na maki toko sheri sukalina ya le kiota ya mafuta soye Télévision,
Nelka Fali Pupa Gaye Jean-Jacques Mandé Na bengi on a téléphone ye Oyabi Yo kateliga téléphone ye C'est vrai que l'ingé gale zozo te Tete lito Roger Kiwa Roger Kiwa Kala kala Uda kala wo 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 Yo zala ki pese na Zata basa sa jili tu jile Alors boyo ka Fali Aema 100 kilos de fleurs Ouais, ouais, ma boko pona fait recher de poule. Ouais, ma boko pona 100 kilos. Ah, gapote bailo, allez vers ça, c'est. Ah. Jampi mongala, moi na ma bengaye. Jampi mongala, moi na ma bengaye. Jampi mongala, moi na ma bengaye. Merci, ma bonne bonne affaire, cher de poule. J'ai vu ma la moine à ma paix. Y'a ma tola qui soit appliqué voli, mon mimi. Y'a ma tola qui soit appliqué voli, mon pao. Y'a ma tola qui soit appliqué voli, maman. Y'a ma tola qui soit appliqué voli. Ma bongo Nicolas, vous faire entendre Sabrina. Mon frère, j'ai vu mon ma paix. Y'a ma tola qui soit appliqué, bolingo, mimi. Y'a ma tola qui soit appliqué, bolingo, maman. Y'a ma tola qui soit appliqué, bolingo, bibi. Y'a ma tola qui soit appliqué, bolingo, maman. Merci. Allez, ma santomo. N'a pas si bon à l'imité, bonté. N'a pas si bon à qui n'y a son bonté. N'a pas si bon chéri n'y a son bonté. N'a pas si bon à l'imité, bonté. Monie. Monie. De la mama yo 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 yo